Moninga abali sepela, Mama Rifa abali sepela, noko Roger abali sepela. Et voilà, maman 60 ans abali, maman 60 ans. Donc c'est pas donné à tout le monde, hein. Yango ozomona bato bazokesumuka na ketu. Donc botala enveloppe, eh? Botala enveloppe ndenge ezopesa papa banoko mopao pa wana. Mama Kulutu, mama Kulutu azwi mpenza enveloppe, aleli. Mama aleli: "Mana mikufeli te, nazwi enveloppe ya mwana na ngai, Nzambe." Vraiment akanisi ndeko na ye, kanisi mama ani limwe pema, asimbi ndeko na mobali noko, asimbi noko, azwi enveloppe ya mwana. Yango balobaka vraiment na ndeko na nga, soki nano okufi te, soki nano okufi te, kotya point te, yaya. Soki nano okufi te, kotya point te, pardon, tya virgule, tya virgule. Bomoni sikoyo Mama Rifa bali. Mama Rifa bali, tala enveloppe ndenge kopesama na famille ya mopao. Bachance eza kaka noko ye wana. Mama kolela te, kolela te. Libala Mama Rifa, vraiment enveloppe epesami, babali Mama Rifa. Ndenge bakoyokela lokunia te, bamama mosusu bakóma badésespéré, banda so 50 ans babalaka susu te, bamonaka so bilongi ya mibali te. Ndenge bakofingo te na réseau sociaux. Mama mwasi ya kitoko taille, eza chance, eh? Na vie aza na chance na ye. Ozwi mobali na yo ya mokongo ya montando, noko Roger Mbamba, mobali moko ya douce, ya calme, fani mpe ya mopao lisusu. Ozomona nde boke nzela moko. Bon, soki nokobalela biso naboyoloba mpo ya koma o boyeboye, mais soki mobali mpenza esimbaka mpe ya na bacouple, bino mibale boza relation moko. Aza fani mpenza mopao. Soki nobalela biso wangila e elanki ezala mabe makasi, esimba te. Wana ye na mission telema mobali novama ye wana noko Roger Mbamba. Feti esalami na Kine. Bayambi bango, eh? Bayambi babokilo, talaka babokilo baye. Bazolia makemba na bango, basaleli bango wana sine kaka boke mpe ezangi te mpo eh, bayambela bapaya baye kotika enveloppe, mpo awa nde mariage nde eza awa, eh, mariage année prochaine. Bino mo boyebi, biso nyonso tokozala wana. Bomonanga mpe na kati ya London Silinge noko, kobosana te. Yo osalaka nde basalaka, omonanga présente. Voilà, bazolia makayabu na bango, batieli bango pondu. Oyo eyambeli kaka, eh, talaka bato baye kotika bango ah, nde sikoyo kuna na Londres mokolo yango epesamaki mpo ezalaki kaka samedi, eh. Elekaki vendredi, bango mpe awa na ndako na bango bafetaki lobi kua vendredi. Bango mpe balati bango kitoko, mwasi na mobali babini mwa enveloppe na bango, eh, mpona kopesa mwa nsambo. Talaka ndenge ezalaka. Noko Roger, mobali kitoko, botala ye ngalo tokeli mona ndeni bayoka ketu te. Bato bazanga mibali baleli, bameli mai na tonga. Mama Rifa encore yo fiki sakata, Mama Rifa yakedi bato bakoyokela oketu te. Yo mpe hey! Lembiseke, lembiseke, Mama Rifa, tata mwasi ya bana, tata mwasi asali succès. Olingi, olingi yango. Batata mwasi nde bazala mpe fière, eh? Batata mwasi fière, olingi malamu, olingi mpe te etali yo. Ye si asali ya tata mwasi, ye si asali ya ye, eh, batata mwasi na kamwa bazalaka mpenza fière. Batata mwasi babondelaka te, eh, yo mwana moto oya koluka ye, yo so tata mwasi aoluko. Tata mwasi si asali oyo aye makambo, ye mpe abimisi batata mwasi kote na ye. Donc konti moto ntango wana awa na kati ya ndako ya Mama Refa, bazosepela bango na noko Roger, bazosepela na bango, bafete mpe fete na bango, enveloppe epesami. Noko encore, noko asalaka na ye, mobali oyo asalaka yaya Mama Rifa mbongo nyonso, ye moto akontaka yango na maboko. Elengi oyo wapi? Mobali awuti mosala, fin de mois. Yango tozwi, totya kuna, tokotize, tokangisa, tokosala ndeni, tokosala ndeni. Ale mwasi malamu, Mama Rifine. Mama tika mpenza, eh, seso na défaut. Talaka bamama mikolo bakofinga yo, et puis tala bango, bango bakofinga, baya na mibali te, bazokalumuka mpenza ya kokema, mafinga ya kokema lokola bato bazokema soki nini. Eh, boa mitema mabe. Moto yango bofinga ta ndenge azokende, succès na succès. Grand frère Koffi Olomide, succès, ye mpe succès. Tala ndenge baosepela na bango, baosepela feti na bango, babali ye. Tozelaka mariage, eh? Mariage kaka nde toyokanaki esalamela pa bongo. Nzambe asunga bino bobalana vraiment, mariage eke na voile. Nkolo abatela bino mpo nyonso kaka botiaka maboko mpa Nzambe, ye nde molongi. Tala kaka. Donc mpo bato ya mitema mabe baza makasi, eh? Surtout bamona enveloppe epesami, mais lokola enveloppe se epesami déjà, c'est signe déjà famille déjà ile déjà mbongo etikali sikoyo ya biso. Sikoyo tosepela. Mama Rive atomboli maboko, champion abali déjà. Bozomona nyonso na miso eh, ya bato mosusu na namoni te, ya ye dia ezomonana. Bino bokoyeba ata abali 50 fois, bio mpe so obali, eza likambo ya chance, eza likambo ya ngolu te. Yaya, yo mpe bala no 50 fois, eh, mamida chati bango wana ti chance eloko pamba epesamela bango baya bebe. Yo mpe bala no, lakisa mpe ya yo. Balobi ya esala défi, lakisa mobali na kimobangi, eh, défi ekóma ya bamama ti yo oza mama mokolo, lakisa défi, lakisa mwa mobali no moko ya kimobange. Yaya, lukaka mwa mobali moko bozala nini ya kimobange. C'est ça le problème ya kozala yo moko na ndako kaka kwatala kwatala yo moko ukisosile ntango mambo noko Roger, mobali kitoko, hey. Yango bayino okutana wapi yango, hey. Antoka okende okelumu na mobali, eh. Okelumu na ya mobali no ya bien. Bazwi wapi, bazwi wapi banza kodisa. Bomoni niveau, bozomona niveau ya chance ya moto alakisi bino mpenza dao na age na ye mpe ya 60 ans. Bino bato boza bo 50, eh, 51 luvunu, boza na ba 51 te, si bopasa déjà. Voilà, wana koyela bino na pokwa, eh, matière ekoti, bato bazokitisa mbula ya luvunu. Bozela, eh, matière na pokwa, bokoyoka eloko na pokwa. Boya ebele, bolike, boyeme, bopartage. Tata mwasi na noko botikala bango noko. Rese, tata mwasi moyala. Noko yese. Rese. Noko rese, papa mwasi, tata mwasi mokiasa, naye kotikala bango ba enveloppe na bango ya dot na ya divers. Eza napesa maboko. Te, nga na mwasi mobali ye. Tata mwasi na yo yango. Mobali wana. Oyo tata mwasi sepela, esengo, sepela, sepela. Toyambi yango na motema moko. Amen. Yo respect. Tosa ye. Baba Roger, ngai ya na ye, pesa ye respect. Mwana mobali. Mwana mwana na ye. Ya kosala na mobali na ye, akosala kuna ya noko aboyi kozwa mbongo mpo ye aza mwasi, abi bapesa epa mobali. Omoni respect ya tradition wana, aboyi na ye kozwa mbongo, bapesa mobali, bakoyoka na ye na mobali na ye. Donc yango wana omoni tata mwasi azali mpona esengo, esengo, émotion. Émotion wana mpe. Kasi bobosana te ke tata mwasi atikala obe ye moko, noko mpe atikala yebo ye moko. Bososolo oyo nga nauti koloba. Amen, bocomprendre. Eza émotion nga nakomi retenir. Eza bongo. Esengo mingi. Ça va, omoni déjà. Mbula nga nakomi mabe makasi, mabe makasi. Mingi omela te, abe mingi amelaka nga wana te te. Mingi ya Grèce mpona biso mibali. Ya na Roger, boyebi ngai bien, mama Rifine, tosepeli mingi epa tata mwasi mokota na tata limbondo. Te, toni normal masi eyebi yango lutumo mpona naceca nini te. Orate oyo ya liboso. Masele enga masele masele. Pesa ya. Voye tala biloko bayambeli biso e. Masele lutu mwa ezanga masele. Na maboke. Eh.